respect. Voici le vrai respect dans la vie conjugale. Poisson Lobiko, mon sang ici à ma peau. Centre tradit moderne Lobiko. Papa, pressez moi poigni. Nazala procédé. Na keku panza sango ya centre tradit moderne Lobiko. En plus. Nandi usira pour le château ngai na bangsilo 3 mois on kufuta ndakuté. Ozana raison. Tozana pharmacie traditionnelle ya bakisi ebele, ba pomade, ba savon ya kosukola. Ya bisaki nga ba big j'avais maladie moko incurable papa. Mtoka mi pende vertige. Jalo kubaluka. Luketu noje. Situbile ba wewa. Ngri. Ko kumela kayengo. Lubiko. Ajoute kama partout. Sentiment nango. Eshi la te. Chèque na bumbia. Centre tradit moderne Lobiko. Lobiko. Trop zone. Na yebani okombo ya Dr. Mumbere Bawela Camille. Naza docteur responsable ya centre tradit moderne Lobiko na République démocratique du Congo. Alors, j'ai un petit message. Oyo nalingi na pesa papa nyonso ya mwanda na bamboka oyo ya Zinganzi. Alors, na kati ya message yango, il faut d'abord batu bayeba centre tradit moderne Lobiko eza nini. Centre tradit moderne Lobiko eza centre oyo salaka ba traitement à base il y a pas plante médicinale. Donc pour ça il y a la plante médicinale ça. Alors comment ebengani centre tradit moderne? C'est parce que tous on a une machine moderne ou tout ça les laca raison pour laquelle to bengi centre tradit moderne. Donc tradit parce que tout ça les laca bakisi to bakasa basete na ba biloko ya kolia ya ndenge. Alors moderne parce que tout ça la machine le ba quantum analyseur le ba vibromasseur le ba digital thérapeutique. Donc tout ça ba machine importée ya médecine moderne auto ça la. Alors raison pour laquelle tu benga qui centre na biso centre tradit moderne Lobiko parce que pourquoi? Parce que il y a une utilisation certaine. Merci beaucoup. Na bafani nyonso ya Mwanda na bamboka zinga ba oyo bazwite zali baku ya kolanda biso na to tretaka ba maladie oyo eza incurable. Donc ba maladie incurable yango to tretaka vraiment kitoko. Par exemple, eza na ba maladie oyo bato bazana problème ya ba prostatite. Bato bazana problème ya prostatite et umeli ezotulisa ye parfois ezokanga masuba parfois donc masuba zosuba ezokende mosika te. En tout cas ba pasi ya bongo tozotraite yango. Eza na ba pasi mosusu oyo bato bazana ba problème ya hypo na hyperglycémie. Donc tantôt sucre eza ya kokita ou bien eza ya komata. En tout cas ba problème wana tozotraite yango bien. Donc mutu azongeli kolia régime na ndenge ya bandaki olia kala. Donc tozotraite ba problème ya ba stérilité nyonso na pa mwasi pa pe ya mobali. Donc tozotraite stérilité ya ndenge nyonso. Tozotraite ba problème nyonso lié na ba infection, ba infection génito-urinaire. Donc sorte nyonso ba infection tozotraite en tout cas ba maladie nyonso ya lié na cerveau. Lokola ba épilepsie, ba malaria cérébrale. Donc eza ba moi pasi ebele surtout eza incurable yango nde tozo traiter mo pandisa. Donc en tout cas tozo traiter toutes les maladies qui sont incurables. Effectivement parce que ça trésor ya sika tout kofungula le mois passé. Donc premier mois na biso yango. En tout cas eza na quelques cas oyo to yambi na ba rapport na biso ya mois passé. En tout cas eza na baka oyo en tout cas to soulager makasi lokola tozwaki baka ya ba asthme, tozwaki baka ya ba cancer ya ba pota moko très compliqué. En tout cas eza baka ba témoignage eza moi ebele oyo bato en tout cas bazozwa ba solution na ba problème ya ba asthme, ba diabète na ba problème clinique oyo eza ingérable na ça.
tozotraite d'abord moto oyo aza na problème ya poison. Poison bato bakomprenaka poison peut-être ndenge mosusu. Bapoison basorte eza ebele ya bapoison, voire même na biloko oyo toliaka eza na bapoison, eza bapoison alimentaire. Tozwa par exemple pondu, donc pondu na biso oyo toliaka wana eza na mwa poison moko boye na kati oyo babengaka cyanure. Donc cyanure wana eza pe poison oyo ekoki oboma après un certain temps. Alors donc tozotraite toutes sortes ya bapoison, donc sorte nyonso ya bapoison en tout cas tozotraite yango ezosila. A plus toza pe na ba antipoison, donc toza na kisi oyo tokoki opesa yo ata olie poison ya ndenge nini en tout cas ekokota na nzoto te. Toza na ba machine ebele, par exemple toza na machine ya liboso tosalelaka quantum analyser wana eza machine oyo ezodetecte ba problème, donc ezodetecte bapasi sake yo malade oloba. Donc okoya ozwi fiche na réception okoti na machine yo okoloba eloko te, machine yango mena nde ekodetecte baproblème oyo oza nango. Wana eza machine ya liboso bia avantage ya liboso oyo eza na centre tradi moderne Lobiko. Toza pe na machine ya mibale oyo tobengaka détoxificateur. Donc détoxificateur wana eza juste les premiers soins. Donc tangu malade akoya aza na bamwa problème ebele, par exemple ba problème ya motema na ba problème mosusu nyonso, machine oyo ya liboso quantum analyser eko tobano malade wana il faut aleka na détoxificateur wana pour eza la premier traitement epa na ye. Donc mosala nango nini utilité nango nini ezo nettoyer nzoto, ezo longola basalite nyonso na kati ya nzoto. Donc tout ce qui est salité oyo ekozala na kati ya nzoto, voire même na bamicrobe wana ya poison, machine yango ezo benda yango, voire même sucre soki emati mpenza mwa ebele na kati ya makila, machine wana ezo nettoyer makila, ezo longola ba cholesterol na kati ya makila, ezo benda en tout cas basalite nyonso oyo eza na kati ya nzoto. Donc wana eza utilité ya mibale ou bien deuxième machine oyo toza nango. Toza na troisième machine eza vibro massage. Donc bato baza na ba problème ya ba AVC, bato baza na ba problème ya ba rhumatisme chronique, bato baza na ba problème penza mwa ebele lié na nzoto, machine wana vibro massage ezosunga bango aleki na machine yango, donc ekozongisa circulation sakine kozonga normal, makambo nyonso kozonga normal. Na bato problème ya ba tension, ba hypertension et chronique, machine wana okoleka nango ekozongisa ba problème wana nyonso normal. Wana eza machine ya misatu vibro massage. A part wana toza na ba machine mosusu ba digital thérapeutique, donc wana eza juste mpona bato oyo baza na ba rhumatisme. Donc bato baza na ba rhumatisme akozwa aleki na machine wana esali ma massage ya ndenge nyonso. Donc ata moto aza na ba douleur ya mutu azoza atona na problème nini, machine wana digital thérapeutique ekosunga ko traiter quelques maladies. À part digital thérapeutique, toza na ba machine mosusu lokola ba infrarouge. Infrarouge wana eza pona bato baza na ba pasi oyo inaye moko akoyeba ko expliquer pasi na ete. Alors tant que moni mutu bongo machine ebisi biso kuna mwa problème oye aza nango, automatiquement toko l'externe na machine wana infrarouge po emeka ko décanter ba situation ya mike wana mokisa. À part ba machine mena toza pe mena na bakisi, toza na bakisi ya ndenge nyonso oyo ezo traiter ebele ya bapasi oyo bato baza nango. Avantage epa na biso eza nini mopanisa? Epa na biso okoya yo okoloba eloko te, machine d'abord yango moko ekodetecte baproblème oyo eza nango. Wana eza avantage ya liboso parce que soki oyebi pasi oyo ezotungisa yo eza deja ndambo ya kobika mokisi. Toza na bakisi tolobela d'abord premier lieu kisi oyo eza peu partout, eza produit tosalaka yango tobengaka yango boisson lopiko. Boisson lopiko wana eza d'abord kisi
mutu oyo azana problème ba mibali surtout bato bazana ba problème ba impuissance sexuelle en tout cas solution na bango eza wana wasolo biko wana et ba problème wana ba impuissance sexuelle ba éjaculation précoce bato bazana ba problème ba hémorroïde interne problème wana hémorroïde interne ekozala résolu na wasolo biko wana mutu azana ba douleur lombaire mukongo ezosua tout ça donc ba moi fatigue na nzoto bato basala na misala makasi ka to pesa ka bango wasolo biko wana to ka eza solution na ba problème wana à part wasolo biko tozana ba kisi lokola fasol wana eza kisi o biso moko tosala ka antibiotique moko ya makasi antibiotique très puissante mais ils ont traité ba problème ebele lokola d'abord ils ont traité ba cancer nyoso ba cancer ya prostate ils ont traité ba sorte nyoso cancer ya prostate ils ont traité ba problème lié na foie donc ceux qui foie ils en ba moi pota ba problème nyoso ya foie en tout cas fasol wana ils ont traité à part fasol kozana aloïne pe eza produit ils ont traité ba problème ils ont régularisé d'abord ils ont réglé sucre na kati ya organisme donc pour dire que kisi nyoso oyo ils ont réglé sucre na kati ya zoto eza kisi oyo ils ont traité directement pancréas donc yango ils ont traité pancréas ils ont silisa sucre na kati ya zoto tozana kisi mosusu oyo tobengi alsat wana eza kisi moko kitoko composition nango to bimisi yango na trois plantes médicinales oyo yebani mingi makasi lokola bahai na ba plante mosusu yango tosalelaka nango kisi wana kisi yango eza na misala penza ebele ezo traité mingi par exemple mito eza na ba douleur nyoso na libumu donc les douleurs inexplicables na kati ya libumu okomela kisi wana 2 à 3 lutu en tout cas solution ekomonana directement yango eza solution ya kozela mikolo ebele te nono yango eza penza réaction rapide lokola alsat wana donc nipandisa yango bakisi eza ebele toza mpe na basavo yango ezo traité ba filaire ya ndenge nyonso ata filaire eumeli en tout cas tokopesa yo kisi wana alsat tokopesa na savo tobengi savo lobiko en tout cas ekosilisa ba filaire wana ya ndenge nyonso donc toza na bakisi ebele super ba muka fort donc bakisi eza ebele oyo tozosala mopatisa kobosana te ke bakisi na biso wana eyebani déjà d'une manière officielle eyebani tosalaka baanalyse na balaboratoire ya baOCC epe partout donc eza bakisi maintenant toza na procédure tosala procédure mpo bakisi yango eyebana officiellement ekota mpe na bapharmacie na biso ya moderne bien que eza bakisi oyo esalemi na médecine traditionnelle donc d'abord nakoyebisa bafandi nyonso ya mwanda na bamboka nzinga d'abord makanisi wana balongola yango na mitu na bango. Pourquoi? Parce que bakisi nyonso oyo esalemaka na mondele eza kaka ba produit na biso ba plante médicinale na biso yango nde aimportaka ake a transformer yango. Mais pour le moment oya biso moko tozo cueillir yango to katango na zamba toye to transformer yango donc yango e perdre eloko moko te donc e subir transformation moko penza ya makasi te ko likina ba machine kusana no yango eza na ba principe actif nango nyoso. Alors yango na koyebisa ba fami nyoso ba que médecine traditionnelle oyo tozo sala na mikolo oyo eza déjà maintenant science eza lisusu te lokola médecine traditionnelle oyo tobandaki osala lobi mikolo elekaki tobandaki osala médecine traditionnelle ya kotatone. Mais pour le moment makambo nyonso eza déjà kitoko donc badose ya baproduit na biso eyebani makambo nyonso eza bien. Pourquoi nalobi que badose makambo nyonso eyebani? Parce que biso batu toza na mwa mayele ya muke tokoteki penza likambo yango peut-être ba identité mususu na bombi yango na bimisi ba identité mususu te, mais quand même toza na mwa mayele ya muke tokoteli likambo yango. En tout cas il faut totala ndenge ya kotombola médecine yango traditionnelle. Moi historique muke mokanisi yango soki omoni ba pays nyonso
ya monde ba pays nyonso tozwa par exemple Chine bango baza na médecine na bango médecine traditionnelle chinoise oyo bayakaka baza na ba THI ba Jitang baza mwa ebele mais yango eza médecine traditionnelle chinoise yango nde bazo imposer biso kotoyo médecine traditionnelle na bango. Comment biso pe tokoki imposer bango médecine na biso te médecine traditionnelle par exemple congolaise tokoki imposer pe médecine traditionnelle congolaise. Donc na Congo tozo produire bakisi oyo ezokende esika nyonso bando consommer produits na biso parce que ce sont des produits qui sont très très efficaces par rapport à ba produits mosusu parce que yango esubir modification te donc ekoti ba produits chimiques te pour na ba transformation donc normalement tokoyebisa donc toza na opération yebisa voisin voisin oyo aza peut-être na makoki ya kolanda biso te yo mutozo landa biso oyebi voisin songolo azali azobela bela kala tout ça betela elisolo oyo en tout cas solution ekomonana pona ba pasi surtout ba pasi oyo eza incurable ba maladie oyo eumeli mikolo na mikolo yango nde mingi tozo traité donc yango nde tozo loba en tout cas tozo ça la promotion ya médecine traditionnelle congolaise parce que biso na Congo totika la simate il faut ça la promotion ya médecine traditionnelle congolaise na biso en raison pour laquelle ministère de la santé bandimaki co-intégrer médecine traditionnelle na système de soins de santé primaire. C'est parce que monaki valeur oyo médecine traditionnelle eza nango monaki ndenge médecine traditionnelle bazobika raison pour laquelle ministère de la santé pe signaki arrêté le ancien président de la République Joseph Kabila signaki arrêté wana pour intégrer médecine traditionnelle na système de soins de santé primaire. Alors mutu nyonso oyo aza na mwa pokoso ya santé donc c'est pas à dire que okozela ti nzoto penza obela mwa makasi po luka munganga non il faut d'abord ko luka munganga voir même ata nzoto eza ya kobela te il faut luka munganga po directement à prendre ba précaution na ba makambo ya santé directement makambo ya traitement makambo nyonso ebana mutu nyonso oyo aza na problème to banda d'abord na problème ya ndeke maladie ya ndeke wana épilepsie oyo tobengaka épilepsie mutu nyonso oyo aza na problème wana ya épilepsie toza na cure eza dose unique donc okomela kaka 6 lutu okomela 6 lutu na 6 lutu wana oyo okomela soki ata ozaki okweyaka 5 6 7 fois par jour tango okomela ka 6 lutu oyo okomela le même jour wana qui problème na yo elimwe esili donc pona wana en tout cas tobetela ngo tolo makasi problème ya épilepsie wana donc toza en tout cas na kisi za dose unique pona problème wana ya épilepsie ata eumeli des années et des années en tout cas okomela kaka dose unique wana ok esili bela problème wana ya épilepsie pona ba mama oyo baza na problème ya stérilité primaire na stérilité secondaire oui bakisi ezali oyo ekosunga bango ekopesa bango penza ekopesa libota mobimba elengi po ntango mwana monani ezalaka elengi makasi na famille donc bakisi ezali mpona bato oyo baza na baproblème ya stérilité primaire secondaire voire même epai ya bamama na epai ya bapapa mopanisanga en tout cas bakisi ezali numero ya telefone na biso ya WhatsApp 081 503 66 44 zongeli WhatsApp na biso 081 503 66 44 pona bato baza libanda ya mboka bakoki osalela numero wana ya WhatsApp bakokontakte biso pona bato baza na mwanda na bamboka zinga bakoki obenga ta na appel normal na 084 070 24 084 084 070 24 70 wana nde banimero na biso mibale ya contact ozwami awa na mwanda na quartier Malamba Bendo na avenue Zola numéro 11 juste sima ya bureau administratif ya territoire ya Mwanda donc avenue Oyelandi bâtiment administratif ya
ya territoire ya Mwanda de avenue place tozali donc toza juste à diagonale na bras Congo entrée na bras Congo donc okotika na entrée soki ozo côté ya ville okota na entrée ya pembeni ya bras Congo okotika ka première avenue oyo kokuta omatine avenue yango tozobenga bafandi nyonso ya Mwanda na bamboka nzinga motu nyonso oyo aza na quelques difficultés, quelques malaises de santé. En tout cas, aya azwa d'abord consultation ya bien. Donc pasi na bana sakiri aloba. Après tant bapasi komonana azwa pe kisi oyo kokana mena na bapasi oyo monana. Donc toza na phase promotionnelle. Il y a médecine nabiso, la médecine traditionnelle congolaise. Donc toza na phase promotionnelle. Makambo nyonso ezosalema na ndenge ya promotion. Batu bakanisa ke bakisi na bino médecine traditionnelle ezalaka extrêmement cher. Non. Donc bakisi na biso eza cherté. Bakisi eza na un prix là très raisonnable, prix moko ya bien. Na ba traitement nyonso ezoleka vraiment na le respect, foi sur le frère, respect dans la vie conjugale. Poisson lobiko, mon sanguisia, ma Centre tradi moderne lobiko. Papa, pressez moi poigni. Nazala possédé, na keku panza sango ya centre tradi moderne lobiko en plus. Nandi usira pour le chanter na ngai na bakisilo 3 mois okufuta ndaku te. Ozana raison. Toza na pharmacie traditionnelle ya bakisi ebele, ba pomade ba savon ya kosukola. Ya bisaki nga ba big j'avais maladie moko incurable papa. Mtoka mipende vertige, jelu kubaluka, luketu noje. Situbile ba wewa, ngri. Bokumela kayengo. Lubiko. Ajoute kama partout. Sentiment nango. Eshi la te. Shek na bumbia. Centre tradi moderne lobiko. Lobiko ne lobiko. Trop